Tosilisa po tokomi na stage ya diverse kasi nasengi ezala na chambre na libanda te chouchou mpona ebeti beta monoko na ye esi ebeba ye biso bato tobozela ososolanga fabi mobimba uta tokengi nanga na nzela loba nayeba. Eh, toomesana kaka koloba kaporeja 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 eh, ndeni yo kitoko makasi, kitoko kitoko kitoko, Nzambe aosunga kwa. Ah, ngai ye Fredi Akimbe yeyo, tomoni déjà baaffiche. Sikoyo baaffiche yango mabeka eza mpo batya yango likolo ya kara bato banini oti Dubai. Ouais, nakendaka na kaka, nakendaka na ma trop, mais nautaki nautaki. Okende osesa baaffiche oye? Te, baaffiche oyo eye nde lelo, bato tozwango na agence euti Paris. Bayaki nango déjà, ça fait 3 semaines, un mois. Baaffiche eyeka lelo, bato tozwango na agence. Mais moi genre baaffiche yango bâche, eh? Bâche mpo bika mo mpe mbula obeta olepasuka nde toimprima yango bongo, eza mpe mbongo ti. Donc bâche ebatela yango mpe kwa mpo eumela. Donc campagne électorale kaka ya album? Eh, normalement nde yaka nde mona badéputé. Eh, Djino Caporeja, mais mabeka oyo nga namoni batyango likolo ya voiture ya bato, omoni moteke ta mosusu moto akotala rep na yo aosepela te. Voiture eza ya mokolo babor oyo baosalela yango, donc aosilika te, ya baplan na ye moko adefi te. Djino Caporeja, album ekomi na niveau nini? Album ezobima, donc oyo pene ezo annonce mpena sortie album, donc très très bientôt, dans quelques semaines baozwa album. Oyebi ke yo komi mwa mbanga po? Nga nazala moto ya vérité. Yo oza moto ya vérité. Eh, Voilà. Genre kaka neti mwa mbanga. Voilà, bandeko na nga, www.cleboa.com, ngai le na obaki nayaka na bavérité. Oh, oh, oh. Nakutani sikoyo na moto ya bavérité. Yo ozalaka na ndenge ozalaki na BCBG, olongwe, ozotaka kaka bango. Oyo lelo namoni ke Abraham mpe susu azotake yo, yo mpe so ozopesa réponse mponi? Bon, Papi Blaise Mukwa azolanda émission oyo na Los Angeles, bavie na nga badidier Bangu, bavie Bula, bamac dedi, barik Ngoma, Full Vojo, bachinior Tunga. Donc baosepela te na répondre na babiloko ya boye. Ocomprendre, moni na niveau tosala baboulot, na niveau badisque, na niveau impact, so motanga eloko moko ezodimine esala bien te. Yo ya motu na ngai, je préfère tosota ntango esprit ya bien. Dostal Chikanda ayebi Cardozo Fashion, ayebi makambo na oloba. Bapati bilele nganche na ndenge ya spirit, tokosola yango te. Te, na comprendre kaka, tokosola yango te mpo yo komi leader, omola lata lunette ndenge moko mpe na baleader oyo bazalaka baleader. Donc c'est bon, neti lunette oyo namona déjà prise moko alata yango. Te, balunette nango baaccessoire. Lunette oyo nga oyo oyo kozala quatrième lunette oyo, mpo nazala nango déjà je crois 3 ebongo so 3 bayiba. So tali na clip na nga Dubidu, nalata yango. Oyo nalata oyo mosusu eza ya bande nango, ezala pembe awa. Donc oyo eza quatrième nango. Donc nayebi te, mpo na nga mpena eza nango normal, hein. Album sikoyo okopromettre biso mpona journée? Album eyobima mpenza, donc nde toza boye, tokobimisa yango mpata sikoyo. Tobimika na obisa yango ta sikoyo. Mais lokola tokobimisa yango sikoyo te, donc dans quelques semaines ekobima nango. Mais tokobimisa yango ta sikoyo, mais tokende nango sikoyo étape par étape mpo ti ebima. Eya combien de titres? 13 titres. Oza sûr ke esimba? Ah bon, wana ekomamba public na Nzambe. Parce que constat moko oyo ngai nameki kosala, ngai Fredi Akimbe, bozobimisa au moins baalbum moko oyo ezozala na batitre ebele, mais eloko ezosimba kaka ata mosusu nzembo moko, nzembo kaka moko, ta mosusu mpe omona mpe. Esimbi te, ntango mosusu omona mpe kaka générique. Sikoyo nazoyeba te, yo oza ema koassurer ke no te, ekosimba? Bon, mon album ata nzembo moko esimbi, seki eza nango déjà, c'est bon. Ne pense pas que ba Michael Jackson ti bando babimisa baalbum, oyoka baalbum ya Thriller, même so Thriller kaka moto erégné, mais même so album ayi na banzembo ata 30. Donc eza nango rien. Soki nasala album na nga, soki ata phrase moko kaka moto erégné, ça me suffit. Eza mpe lokwa mpe baninga mosusu toloba omona mosusu générique kaka, omona mwa rumba kaka omoni. Donc eza nango, eza musique. Cela ne veut pas dire que forcément makambo nyonso tosala bato fo basepela nango. Non, ça elingi oloba bongo te, mais tosalaka de notre mieux pour que tosalela bango mosala bien, son ya bien, baarrangement bien, baclip ya bien, mpo basepela. Bato bavanda na bandako, divertissement na bavoiture, bayoka banzembo ya bien, voilà. Mwa polémique moke oyo nga vraiment donc nalingaka nakende yango ma na ndenge ya réalité. Nayokaka ki okenda kosala baplayback na Dubai, c'est vrai? Oui, nakenda kosala baplayback na Dubai, nabetaka mpe balive wana, nabetaka mpe baconcert live. Wana sikoyo eapportelako quand même ebele, yango nde moto esaliki osala bafiche, osala album tutu? Non, mais c'est normal, faut y apporter nga quelque chose, mais à part ça, naza mutu na ovivre na barelation, nayebani na bato, bato basoutenaka nga, batrimen Mimpia, baprésident Kadima, bamobiala Mayimbi, bamusa Kansai, badonking Tombo, baben Dols, bamark Dedi, barose nana, bato basoutenaka nga. Oke ovandi boye mpe Jino. Voilà quoi, ndenge ezalaka na ndenge ndule, tu comprends? Donc ngo olobaka te parce que nakende nasala baplayback kuna nde yango moto esaliki nasala bafiche et tout, non. Et donc voilà, tovivre na biso du jour le jour, parce que toza bato, toza mpe na barelation des gens oyo batiaka biso coup de pouce, quoi, voilà. Mais oza na producteur na album na yo? Bien sûr, un producteur. Oyeba? Oyeba ye na 2018. Wani obombi? Te, nabombi te, mpo bato tu bayebi na bango ye. Nga nayebi ye te. Ah, lokola yo oyebi ye te, to yo nga nabombeli yo na 2018. Wana eza Jino Caporeja. Naloba na bino, Adams Luzolo, moto oyo aza matata mpona kolonga ye, mais tokolonga ye kaka. Nde nakolonga yo. Voilà, omoni ndenge alobi. Pourquoi yo ozalaka, soki ozobeta concert ou bien répétition, otakaka kaka BCBG? Nayebi te koatake yango. Nga ni na ni mandoki ni bamilice oyo nakoti nango bakenda koatake. Nayeba te koatake yango na sens nini, neti par rapport ya banzembo na oyo. Neti bord nanga pembe etelemi kaka devant place arep. Oya yo. Buyoka se ya nani, ya monsieur moi belge. Mais yo olobaki ke mutu moko aza na kati kuna, ayaki na rêve mokolo. Osola na yo mokolo bafoto oyo kanga yo. Donc Nzambe asali. To ezobeta wana te, nga bizali na nga yango. Quel bizali? Bizali na nga kozala na bavoiture ya bien. Tuna Mobiela Mayimbi, tuna bacardozo, tuna ba avant oyo. Feruzi, tuna bamaoka basele efo perso. Nga bizali na nga, azalaka na bavoiture ya bien, alataka propre, afandaka na beau marché, aire moko akolonga fai na ma campagne, azalaka na sola parfum, akenda chic. Mais avant oyo ozalaka na kani? Ebele. Yo wana otambola bataxi ndenge toyoka te. Te, wana kolanda mambato. Et puis mutu mpe otambola na taxi express, seka na eloko yo yebi kin par rapport noko banoko ebele batema na coin veni, aobelela mpena Vikitolo. Yo otambola na car, yo somonanga Vikitolo, Vikitolo rien. Donc ekozala mpe na ntango moko boye mpe nateki, mpo nga na moto ya babusiness mpe ya bacar. Dubai ti moto esala. Nga même pas Dubai, nga nasomba baAudi na baAllemagne, nga na badouanier badéclarant. Mais na bien ba Audi osomba wana na BCBG ti awa te? Kasi na mbongo na nga moko te. Yo si na mbongo neti kendeni bamiselo frais de mission. Na ndenge papa Shera afulaki yo. Kasi na bafula biso ebele te, bato basomba baAudi bali. Tokenda Poto na 2008, 2 mois na mikili, biso tukanga mo na voiture. Sikoyo bato tu bazalaki na bafula ye bango te. Butu butu nde moto esalaki. Sikoyo tozongi pour la deuxième fois, Mobiela Mayembi tantantan, nabeti bango su gogo, nazongi su na plan mosusu. Beti banani egogo? Bana mai ko. Bana mai banani? Tu tozalaki na bango, basoda molongo, ntongo mpe nazalaki lokola bango. Bafuji. Gogo, tout le monde. C'était que tout le monde. Yo mbanga. À l'exception de moko te. Ocomprendre, baza bandeko na nga, bayebi baforce na nga. Bango bazokamwa te nde bazomona bafere oyo, baCédrik Mwaka le pape, bazokamwa te ntango baomona bafere oyo. Eza lokola moto abetaka dada bien, so obwakeli ballon, ata alata ye mokoto, afandisa ngo mbrusu, abeti dada. Eza lokola ngai oyo eza neti avant propos. Mobiala Mayemba FC nga petit na nga namoni ke avant propos ye pour na promotion album mais ozwa troisième audi. Alors na obenge Mobiala Mayembi pour la troisième fois. Lituka. Eh, pour la nga boulevard du 30 juin rendez-vous eza na boulevard na ba station ba nini na ba shege ba nini rendez-vous eza wana kobatama te bima tomona yo. Ah, so omoni Djino akomi mbanga boye, c'est-à-dire akomi mwa sur na ye. Eh, akomi mwa sur na bien. Renaissance moko boye, orchestre moko renaissance ebotami mikolo oyo, mais ezo kongola kongola kongola. Est-ce que ba musiciens na yo baza au grand complet be mosusu basi bakei? Nayebi makambo oloba te. Makambo na oloba te. Aucune idée. Héritier Watanabe asali orchestre na ye, azozwa ba musiciens tout. Asazwi déjà ba musiciens no? Etali nga na nini? Donc asazwi. Etali nga na nini na makambo oyo ye azosala? Bake combien de musiciens na bake kuna combien? Yango nayebisi yo, nayebi makambo ozoloba te, ti sikoyo nazolinga na comprendre, nazo comprendre mpe te eza nini. Nayebi na nga makambo wana te. Yo olingi oluka su guerre na héritier susu? Nga nazalaka na guerre na bato te. Sikoyo ndeni ozo olobwakela moninga ba par rapport à par rapport mikolo na ya charge na makambo ya bafiche oyo. Mais sikoyo nombre de musiciens na yo, nombre de musiciens na yo soki bazalaka 30 batikali 24. Sikoyo 6 wana bake wapi? Etali kaka na mbiaka, etali kaka nga na mbiaka. Makambo wana etali nango nga te. Etali nga te, tala moni te tala fini eza ya koningana. Balola kamera koya. Balola kamera omonaka fini eza ya koningana. Debout congolais, bato batemi baotala garçon mwa molai ya mwindu, nzela minu, pantalon esimbi na nzoto, body efandi, eh, aza propre, azosolola. Nana na complexe eloko moko te. Donc voilà, nayebi makambo oloba te. En tout cas, Juliano R. Kamel nabombi nanu ye, nabombi ye parce que tokobeta lisolo wana l'air disque ekobima. Sikoyo na monoko oyo azokende na mwa boye, mais ngai nazalaka moto ya ba vérité ndenge ye moko alobi. Nakozonga lisusu mpo natuna ye esimbi to esimbi te, ndenge nazotambola tambola na ba orchestre wana nyonso tu baza na ba album na bango na marché, tobeta lisolo wana. Djino Caporej, tokomi na suka. Micro yango oyo, caméra, monde entier baotala soko olobi nini? Monde entier merci na bango soutien. Po moni po tenir boye otelema mobali ozoloba pe na micro boye faut ozala na bato. So oza na bato te, oza moto okwei kao baniati yo, c'est fini, okufi. Donc nga nde natelemi boye eza po bato baotyanga poids, bato lokola ba Deyo Muya ya The Best, bato lokola ba Jires Malele, bato lokola ba Apocalypse Bela, bato lokola ba Cardozo Fashion, bato lokola ba Jet Feruzi mon ami. Mawa. Ah, bato lokola ba Eric Ngoma full vrai Joe, extra full vrai noko. Mais simple mec so tali swag boala king. So kebo Marc Dedi Malambo oleli. So kebo otali ye Papi Blaise Mukwa, otali ba Malela de London, otali ba Claudia Bakisa, otali ba, ba Nazer Kalonge, otali ba Thierry Kongolo, otali ba Alino Moke, otali ba Alino Scenario, ba Papi Mukendi la dynastie, ya kangi kota ba Montréal, pense nga na monde entier, tina ba Montréal, tina ba Calgary, ba Pajou Simba TTC, hein, ba la merveille de Bruxelles, hein. Massa na nga na musika Lionel Chamala garçon capable oyoka trois fois na kata disque massa na nga place wali toujours de cœur. Donc nde na yebisi bino ke bendele drapeau Congo etelemi. Eh oyo ya drapeau Congo léopard eko changer varise. Ba molata na bango boye pour drapeau Congo. Banda musique ya Congo banda artiste moto asala affiche na drapeau mboka. Oyo yango ozomona ke Congo yango oyo ezo représenter force. Eh yango na osenga soutien à tous les Congolais place boali. Album na bino ezo bima d'ici quelques semaines, boyoka ba sebe na bien. Boyoka ba rumba high tech. Oyo papa Lutumba apesi nga na commanda de la sebe na bien na na ngabwaki na ba sebe. Na ba animateur à danger. So nier moko oyoka bango na ba animateur à danger na ba soli. Na na oyoka bango na disque. Ozo neti soliste na ngai Bourge à l'arabe. Biso ka soliste comme ne Bourge à l'arabe. Vieyo. Ndeni. Ouais, très bien vraiment. Ndeni yo. Ndeni. Oh, yo komo kumse mignon boga ndeni. Mignon ko? Ta façade. Yo komo La vie solo, high-tech toujours, talaka tolandi toujours critère ya mambo ya Bourge à l'arabe, donc critère ya mambo disque. Zala à l'aise olenga lenga ndeni. Propose posa peme na président olenga lenga lenga. Nzina ngai donc ye donc arabe noir quoi. Donc yango donc na toujours à l'aise. Sikoyo yo vraiment nde oza wana ndenge obeta solo. Ndenge nabeti déjà. Obeti nani? Ndenge nabeti na album ya Commandant d'abord. Maintenant ebimi te. Mais mpona oyoki yango te. Ah, merci. Est ce que oza sike esimba? Ah, esimba déjà, mpo bato baobenga nga déjà na bapoto, bajino sel hollandais noir bazobenga, bacédrik Manamana, baleone la transmob, les barons de la ville. Yo nanu osali na eloko te na mokili, okomi déjà kobwaka bato ebele boye. Boko mokolo kosala eloko. Balandaka baimage oyo na bayoutube, balandaka baimage. Kolanda émission oyo, oui, ezalaka monde entier, mais ce que okobwaka bato ebele boye nde? Mais na da branché Commandant de bord abranchanga bacardozo fashion, donc niveau. Nabombi ye mpo toyoka ye nde na disque tosisa na Caporeja. L'arabe. Merci à toi na cleboa.com de la nation, ndenge boye na source boye mpe na fief. Donc bosoutenir kaka Commandant de bord, bato tout place bozali. Album ezobima nde nayebisaki bino, na prometaki bino. Donc yango oyo mosala ya bien. Donc mingi ya koloba eza te, tozelaka album. Donc prochainement, ntango oya boye, oya nde mpena mpona bacd et tout et tout, omona mpena que esalama bien quoi, voilà. Ok, merci vraiment. Tokomi na suka, tokomi vraiment vraiment na suka. Merci na bino bosepelaki na émission. Nga loba na bino, nayaka na ngaka na bavérité, nayaka na nga na bavérité. Merci na bino surtout bozofinga nga, bozotonga nga, bokumisa nga mpe bolinga nga mpe. Merci na yo, papa Rolls, la police de la presse. Vraiment nabosani yo te, de la nation, un bon tonton Pichumanga ya chéri ya pembe, R Kamel mopanzi wana, Ange Akime Platini Chipamba, Caporeja ye yo apeye kaka pembe. En tout cas, bato tout bosoutenir Caporeja, bozalaka fidèle parce que namoni vraiment donc kitoko tomonani.